2 millions 100 000 vues. Je dis bien 2 millions 100 000 vues na moins de 2 mois na internet. Référence lelo tozalaka nango yango wana, olinga yango to olinga yango te, c'est comme ça. Donc banda musique ya Congo ezala. Apôtre to mpe Thomas ya 13, 13e apôtre. Likambo oyo bato minke bakobimisa yango lolenge balingi, bakodéfinir yango, bakolindimbola yango ndenge bakokanisa na lolenge na bango iso. Ntango koba ete persécution, bobundisami ekozala na yo butu lokola moi na kati ya mosala ya mboka yango ya miziki, yo mpona atako ezalaki balabala oyo olikiaka te na bomoi bwa yo, soki kulutu Johnny kote na makambo na yango iso. Lelo oyo 13e apôtre ekomi lokola ndimbola to mpe sujet ya bareligion epai na epai ya bato, ekosala lolenge kani? Nakoloba nini, papa? Makambo ozoloba, nakoloba nini? Nakoloba nini? Nga naza kaka mwana ya Nzambe, nayimbaka petit frère ya Jésus. Ça fait soki 20 ans, soki combien, nayebi su te. Ntango nalobi apostolo, 13e apostolo ya Jésus, il y a une logique, c'est-à-dire nyonso naza eza kaka famille ya Nzambe. Nali kaka mwana ya Nzambe na eloko mosusu te. Oyo atie nango tembe, eza droit na ye, me ngai nayebi kati na ngai ndenge ezali. Bango oyo bango balobi, bango babungaka te, bango bazalaka na raison, bazwa raison. Ngai nalobi na yo, nalobi na bino ke ngai nayebi kati na ngai. Mabe nde soki nabomaki moto, me nabomi moto te. Bango bazala na bango kaka na raison. Yo so omona moto na Congo, makambo ne ezokenda bien, bongo bamoni moto malamu, ezala nano te. Mpe bayebaka butu lokola moi. Koloba nini? Omoni moto nyonso tu soki abeti libaku, atiaka e Nzambe na ngai ye, e Nzambe na ngai. Moto na moto alobaka Nzambe kaka wana, me moto na moto alobaka Nzambe na ngai. Yango nalobi moto na moto na Nzambe na ye, ndenge moko moko na biso na ntango ya to obeti libaku to elekeli yo to okamwa, oloba Nzambe na yo. E Nzambe na ngai ye. Jamais te moto alobaka ah Nzambe na biso ye, tolobaka Nzambe na bango ye. Même na français balobaka ah mon Dieu, balobaka jamais ah notre Dieu. Eza expression yango na bi Nzambe na ye. Donc ndenge moto, ndenge tolobaka, omoni moto na moto ntango akotaka na chambre na ye, ayebi ndenge alalaka na Nzambe na ye, c'est-à-dire Nzambe akomaka ya moto.